Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, Bananzambi. Bonsoir, Badekonangai. Bonsoir, bonsoir. Le Canadien est tellement pressé. Le Canadien est tellement long. Donc, il y a binga, bakombo, natanga, bakombo, mesate. Mais la peste de Pina, bonsoir, c'est vous allez Bananzambi, Nzamba Pambola, Mbota Bino, à Pambola Bino, à Pambola Bandekonanga, non, on va s'abonner. On va encourager, ma camarade Sala. Vraiment merci pour la bino, la famille, la bino, vraiment la fête, merci, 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 merci beaucoup vraiment. Donc on sera la bino un peu ciment, mais là, tout a été pressé parce que tout ça la maman qui pour nous, là tout la bino pour nous nangai nazo sala, na to montrer baninga mususu pe quand le bras tous les jours, yoko sala pe pour nous de manière oyo. On se peut aller à la manière oyo, on se peut aller à la manière oyo, donc comme ça. On appelle la zone pour nous nangai, pour nous ya Thomson Bakalinga. Donc ce qu'on a pour Thomson nandako, mbisa okakezati, il y a mbisa mai, il y a orocha mbisi ya Thomson mobeso na pondute. Kamata Thomson na yo kalinga ngo très bien. Ce qu'on se kalinga ngo orocha na pondute ko maki to ko makasi. Et comme vraiment maman qui to comme makasi ba maman na ngai to baki eza tanga ba maman te tangwa ba maman ba mabo telema mama chouchou coco telema maman na ngai vraiment ba merci maman coco chouchou vraiment ba merci na pour la ebike tango nyonso ozan kate ko kujaka na téléphone bien na téléphone maman reine to ba bisous vraiment merci beaucoup merci vraiment. Merci encore à tous qui ont encouragé ngai, bazoko yini ba vidéo na ngai. Vraiment merci beaucoup. To banyo ko sala mission na biso ya pondu, embala simane to ko sola pour te ba nini to ko sala o to ko lobela mo conseil mo moké après. Là to ki na suivre ya ko tala mission to sala pondu na biso ya Thomson Bakalinga. Tozana ba guerre ba bisa ka okizate mais na osane na pondu na kana Thomson na kana tilapia ba mai wa nini ya kapiki toko. To bon la makambo to changer makambo pas trop qui bato tchana côté mon pied moi qui muke to kama tabina mungu ya nzambe donc il pisse pena o nzamba tchana kata muke vena mungu moi muke mais pas trop moi muke eza pena pisse ya kitoko ngwana asuka na bino to na ndenge to sala pour na tutina suka ndenge ponde kozala privé to tala ponde kozala kati na suka voilà ndenge na expliquer ki to sala pondu na biso. Pour nous, ça le pondu là qui la vision est bandeli wana et les pondu ya Thomson. Tout ça le pondu ba mbisa okauka, tout ça le pondu nungusu, pondu na ba sardine, c'est bien ba Thomson p. Mais là, tout ça le pondu ya Thomson na biso ya kokalinga. Ya on tout ça la pondu, dès na ba na bino donc ko sala là dans ça la wana. Là nazana aubergine na ngai na montrer bino. Nazana aubergine na ngai, nazana poiron, nazana courgette parce que là ma maman en tout cas moi zenga maman tant que ngo lamba faut que tu préparer biloko na yo avant et puis ça va me courage à olamba au mona mo ngola mana opondu mozo lemba na zo ka biloko na tsaka susu ba boye na kata ka susu lembisa ka ngai na sala ka préparaka préparer biloko na ngai na bongisi oza courgette na nga elle ya ko bongama na kangaka ngo fil na nga bien na préparer ngo na tongo bien après na invité dans na kuya maman va na kosala et là ezali solo moni eza solo ba teka na ba supermarché eza solo donc après ça nazana ai na ngai bosaka lokola ngai te na budget ke monta sala lokola ngai des fois nasaka na ka bo na nasala posa ya koluka sana lamba na bandi kofungola ba sachet na ngai donc là nazana ai na nga ozomona aza mo 1 2 3 4 5 na mo mukio na tsaka 6 parce que pondu na ngai eza ebele na osala mo pondu ebele boko mona pondu na osala miso na bino yango mona nazana mo 5 ai donc normalement nazana 2 poireaux na ndambo ezali na kataki yango na 5 ai nanga
naza na aubergine moko basalaki ya monene mais aza kaka moko ya monene. Naza na basolo na ngai eza lokola 5 1 2 3 4 5 na 5 maboke ya pondu na nga na 5 solo. Awa naza na courgette na ngai ya pe kaka moko nakataki ye aza na ye na sani ya moke aza monene te. Epuis là naza na matungulu na ngai nyonso te na preparaka yango parce que se nabiki na kosala pondu na ngai nabongisaka biloko na ngai nyonso mpona naza na pomme te. Donc là naza na matungulu naza nango matungulu oyo eza matungulu ya kobeba mais moi j'aime bien parce que matungulu ya kobeba asalaka pondu kitoko, asalaka pondu solo kitoko, aza mwa misato ya mwa oyo esali mwa solo et puis les autres eza nango bien. Donc biloko na biso yango wana et puis tokosala soso na biso ya kotumba nakosala soso ya kotumba na ebandeli na kosala yango nasi na sokoli ye très bien nabongisi ye nakota kokanga ye na nini nakataka ye mwa 2 parties natie bapota na ngai nde nakosaisonne yango mpona kosala ya kotumba. Alors mpona kotumba soso na biso naza na bapoiron na ngai nanikaki na molinex nasi na crase bien na molinex na ngai aza deja ya kocrase donc na kati awa aza na gingembre aza na ai et aza na poiron mwa moke ndembe na ai baza na kati awa donc c'est bon. Et mai na biso deja ya pondu awa mpo natiaki esi etoki biso donc pondu oyo ya mboka oyo otiaka ye mbala moko te ozi otie pondu otie makambo nyonso na kati parce que bapondu yango tozolia awa ezouta bisika ebele misusu ya kitoko te misusu ya kitoko soki chance ya kini mais mingi vraiment bapondu awa eza pena kitoko mingi te. Donc ngai mpona kosala boye natokisaka mai na ngai liboso na bandi kokotya pondu na kati parce que pondu oyo basali yango banika na machine soki na machine te na maboko nayebi te batokisi ye te parce que biso na bamboka batokisaka pondu. Donc pondu na ngai azali 5 maboke la natie 4 la naye kotia 5 aza 5 maboke ya pondu na ngai. Donc là na otika ye mwa moliti moke alongwa sur la mobesu soki alongwe sur la mobesu nde wana ngai nakotia babiloko na ngai nyonso na kati parce que ngai fo pondu lokola boye lokola tokalingaka na bamboka epuis na mboka soki okalingi pondu te na Kinshasa okosala ye na mwa mai ya moto soki mai ya moto na osopi na pondu apo otuti na liboka mais oyo ezalaka ya mobesu banika mobesu ndenge wana baza na so ya mobesu yango fo kotia nano moke atoki nano ndambo soki atoki mwa moke nde otie babiloko so kotia totia ngo nzela mongo na bino ensemble. Voilà, alors là nazoya kosala soso na biso tokolela nango na pondu. Bon biloko na biso ya pondu yango alors soso nazotumba soso nanga kotumba vraiment na nature nasalaka mingi vraiment bakibi te mais nazalaka toujours na kibi kaka on sait jamais ezalaka kaka tozo koboya yango nde mpona koevite yango trop c'est pas bien mais eza biloko moko ezalaka mpe kaka na ndako po esengaka babiloko mosusu kozalaka na babiloko oka bakibi. Donc là ape na mwa pima du na ngai ya pima rouge pima du oyo esalaka mpe esala mwa soso na ngai ezala mwa couleur moko ya doré naza na mwa pima du e naza na poivre noir eza lokola mwa pika aussi e naza na muscade na ngai. Donc na kati awa nde naza na natiaki poiron na ngai na gingembre na tutongo ensemble. Donc poiron gingembre na ail na tuti yango ensemble baza na kati awa un peu citron moke mwa mai ya citron moke na kati mpona kolongola mwa babiloko moke basidi moke babiloko toliaka ya mboka oyo. Et là naezoya soki kosala nini poulet na ngai nazoya kosala poulet na ngai omoni poulet fo kokate mwa bapota mwa moke baawa mpona bagu na yo ekota na kati. Alors kobanda na kosala na ngai nakobanda liboso kotia liboso nani na bapota mwa mingi te kotia mwa moke parce que akotaka na ye mongo vite fait kopakola ye mwa bagu. Et puis ntango ozosala poulet vraiment bamama fo kobukaka lokolo parce que eza na bamama misusu omona lokolo ya soso ye abukaka te ntango azosala soso omona soso na ye mona etelemi comme ça ntango bapaya bazali eza quand même mwa moke soni. Donc ntango ozola bapoulet fo poulet lokolo na yo abukana mwenga na buki lokolo ya poulet po ntango yo kotumba ye akozonga agumbami
akomi na ye moke lokolo na ye agumbami. Donc vraiment c'est ça. Tant que kata soso ya kosala neti ya kolamba miso balamba soso ya soupu omona lipeka soso na ye mona etelemi comme ça. C'est pas vraiment propre. Tant que osala soso ya kolamba lokolo ya soso na yo awa fo lipeka na ye oyo fo ogumba ye comme ça. Oye na ye awa ogumbi awa. Voilà. Akogumba moye ambete yo soso mona tango rotumba ye avandi kitoko ye aza présentable na miso ya bato. Donc on a chama ni na ngai pas trop mais nazo pakola mo moke na kati na bapota wana na pangosa ki wana ezoko kosala mwa nini. Donc so nasali boye jikumba na moko matungulu na ngatona eza biloko ya sima. Donc so nasali wana na yakambala moko na ndi kopakola ngo natie mwa moke nakosa moscade na kati. Oza obligé kopakola ninga na pakola te okotia mbala moko aotoka na ye kaka. Oza obligé ba pakola te parce que eloko pakola mingi oyo okovandisa ye po akota goût. Mais ya zelo oyo ozotia ye pona biloko nyonso nzela moko po batoka na bango na moto. Donc oza obligé te kopakola neti nga azopakola ba toka oza obligé te oyo na otia poivron noir. Akoma poivron noir na ngai. Alors poivron noir pe apikaka. Alors comme apikaka moi na tiama ni na moke za mingi te na kochaka moke pona tango na kotumba soso na ngai et adoré na ma pilipili wana ya piment de sema na supermarché et adoré poulet na ngai et ça la couleur ya kitoko. Donc là moi adoré moi moke tant kotoka na poulet akotoka akosala moi couleur moko ya kitoko na soso na ngai. Parce que monsieur soso ebeli anga tumbango apakoli yango to ma tomati basalaka pe tokosala pe mokonzi tokomona pe tosalaka soso ya kotumba opakoli tomati ya yali oyo tobengaka tomati ya linzanza opakoli yango basalaka yango pe. Mais soki oza pe na mwa pima na oboye pima yango eswaka nango te mais eadoraka soso opakoli boye avandi na ye na kati awa. Bon, moi na osala poulet mingi te parce que naza na biloko mosusu na osala poulet vraiment mingi te. Nazo montrer moi moke comment on fait le poulet ya kotumba. Et là oye kozwa biloko na yo to batungulu na yo okotisi na kati awa. Donc tailler moi moke bien. Tailler moi moke très bien. Soki ça leki ebele kitoko te. Faut kotia na mesure oyo yo saleli poulet na yo. So poulet ezali ebele aza mibale osali ebele. So pensa pe ebele mingi pe te osali na mesure mais trop biloko ole biloko pe bonga ekoma na niveau ya kobeba. Vraiment poulet na biso c'est bon comme ça. Donc na essayer komeka kibi na nga na tia na kati. La monnaie de kibi nanga vraiment ezui bien te. Alors moi j'aime bien mungu ya minene. Tellement baka toujours na tiaka mungu nanga moke ya minene likolo. Oke akota na kati esala kitoko. Donc là na yeko fongola mai na ngai na soka na maboko. Kuna simba kia biloko mosusu. Fongoli mai na nga pona kotia na poulet na biso. Mai mingi te. Moi na tie mai moke parce que tant on osala poulet, faut pas kotia mai ebele. Parce que poulet aza na mai na ye. Mais le kola ngai na bataki poulet na nga na sani. Avalaki na sani azaki na mai te. Tango na tie mai moke na se. Mai moke wana akotoka na poulet atoki. Tango monike mai ko mokita. Mai opo ekomela te. Aosaka ba 2 minutes mo akiti na ye. Olusu ko mai nda mosusu mobakisi mai moke. Okomotela ye. Faut pas alemba na nzuma kasi parce que akokota na four. Soki alembi trop na kata ya moto tango otia na four abandi obuka na lemba mabe. Mais azala pe makasi pete. Ke mtazo lia soso benda. Ti la mabe katani. Ne la mabe te baby pardon.
donc ntango ndo akota susu na ndenge pe ya normal akati pe normal ale pe na ndenge normal parce que elembaki na moto na ndenge ya normal. Donc là na sikoyo koloko kotia awa te na kati na nga naza na poiron, na kati na nga naza na ail, na kati na nga naza na gingembre et puis naza na piment na ngai mpona epikarama mingi te eza nango kaka eza nango piment rouge ka bakomi piment rouge doux ya poussière et puis natiaki nini jimbo natie jimbo natie poivre noir kotia muscade na nga toujours muscade voilà et natiki moke awa nakozwa ngo natie na sachet na nga natie na congélateur jour nazala nango besoin ko continuer mosala na nga. Alors mpona poulet na biso ya kotumba mpona ngai sikoyo ekomi deja c'est bon donc nazoki kotia na moto vraiment nakotia mwa moke na bandeko na ngai ya basi ntango tozokolamba fo kozala mwa babiloko mike ebele boye comme ça na ndako kosombaka mpona kopangusaka mingi nzungu. Omona ya moko nzungu eza na moto ezotoka moto alambi biloko nzungu eza na salite biloko esopana na kati esopanaka nango parce que ye moto otindi osopana te mais fo kopangusaka mwa moke nzungu kosaka mwa présentable na kati ya réchaud. Ela naye kotia nzungu na nga na réchaud en même temps tozozela pondu na biso totala niveau ekomela biso ndenge kotokela biso. Alors namontaki bino te mbisi na ngai nasi nasali nauti kokalinga ye nde nabaki nazosala pondu na ngai ya mbisi ya Thomson bakalinga parce que ozomona atala tokomi makambo oyo okende mbisi ya bakauka eza te ozonga mbisi okoya te eza na bato mosusu bakakolia mbisi ya Thomson na kati ya pondu te eza na mosusu baliaka mpe sardine te parce que sardine amonaka ngo esalaka ye lokola zei na pondu nini okosala okosomba Thomson na osolo moya kozwa Thomson ezali kalinga yango bien ekauka ndenge moni yanga nde ekauki botala eza vraiment ya kokauka vraiment ekauki très bien kalinga yango ekauki nango malamu bien kolongola yeba mikuwa bien nakozwa mitango na kosala mikuwa ngo ntana kotia na pondu nyonso wana bino bokomona nde na kosala. Voilà soso na biso yango wana moni mai ekiti toye kobakisa mwa mai la sikoyo mai oyo natie na kotika ye atoka ye ti omoni soso yanga ti sikoyo azotoka tala ndenge azali omona sauce na ye aza lokola otie tomate voilà omoni sauce nango nde ezali mwa un peu doré mais ezali parce que piment natiaki wana edoré déjà soso na ngai donc ndenge aza na akotoka ti ndenge akotoka kaka wana na kobalola ye na bino elongo mais la natie sikoyo mai nanga mpona atikala sikoyo kotoka na ndenge ya malamu tala sikoyo pondu na biso sikoyo omoni vraiment akomi kotoka bien la sikoyo nakomi kotia biloko na ngai oyo naki nango besoin ya kotia nauti konika ndembi na ngai ai na ngai ezali na mayonnaise nasopie na pondu wana naza kotia ai na ngai nasopie na pondu poiron na ngai naye kotia ye mpe na pondu naza na pondu ebele donc pondu na ngai eza ebele yango natie mwa 2 poiron mais poiron nanga comme d'habitude nakataka poiron mibale ndambo na bakandambo wana eza lokola ndembi parceke ngai ndembi fo na pondu fo azala yola natie ndembi na ngai naye kotia aubergine na ngai nakotia mingi te parce que azalaki ya monene aza ebele nakokabole mwa moke na pondu parce que naza mpe na solo comme naza na solo nde nakokabola aubergine na ngai natiki mwa parti moke la naye kotia courgette na ngai ye mpe aza mpe ebele aza trop donc mpo na ngai aza trop mpo na nga soki moto alingi alambaka na ye ebele na courgette akotia na ye mpo na ngai namoni ke eza vraiment trop soki biloko mpe eleki ebele na pondu elongolaka goût ya pondu eyebani tozolamba pondu nini ezoyebana te parce que biloko eleki ebele mais na meziki na ngai azolambela pondu na ngai abokela nga 5 naki na courgette na ngai ya monene makasi na kati mais natiki mwa moke oyo atikali nakozala ye ta mosusu besoin na mokolo mosusu nakozala ye besoin alors la eza na bino elongo nakokata matungulu na ngai mpe nakoya kotia na kati naziki mwa moke eta na kokata matungulu na ngai eta
4 matungulu nanga ezali awa. Moi boye nakoya kotia ngo likolo ya fondu nanga. Nzungu na ngai akomi likolo mais akokita nga kotoka na ye wana ye moko akokita na ye. Ntango ozotia biloko ya boye fo bakobalaka ozi otiki ye ndenge wana, yo otika na pondu na yo yo otiki ye ndenge wana, kotourne ye te, kokotisa na kati te. Pondu aza na besoin ya lutu te na ebandeli na ye. Ntango abanda kotoka ye moko akokita, okomona ya kokita, poiron na ya kokita na se, makambo te kokita na se, matungulu nyonso kokita na se, parce que pondu ekomi kotoka ekokita ngo na se. Tokuta na bino kaka na ebandeli ti nde tokóma na suka ya video. Donc là soso na biso yango ya ebeli nango, la nazokotisa soso yango na four, nazotia ye na kati ya four. Naso na besoin kosala ye eloko mote parce que aza déjà ya kobela très bien. Botala sauce na ye, moni sauce na ye na suka ndenge esala yango, na kosopa yango na kati na nga te na kotia na four nde na kozwa ye. Nde na kozwa ye moni ateli vraiment très bien. Donc là ndenge ateli boye akoumela mingi te mpona ebela na kati ya four. Tana ye ya su mingi te na kati ya four. Et du coup en même temps teye continue pour na biso la kidonga so na nga na tiaka mo air oil. Moni pour na nga ndenge kiti boye. Là na ye kotia solo na ngai. Solo na nga nalingaka ye na ntango vraiment mwa suka na tie solo na nga mpo aumela na ye te. Mbala moko mbisi na ngai yango moni na pandi mbisi na ngai ya Thomson très bien. Nalongoli mikuwa nyonso, mikuwa tout mpe ya kolongwa, ozomona. Donc vraiment c'est vraiment très bien. Donc tout eza ya kolongwa, mikuwa elongwe. Na ye kotia ye na moto. Parce que pondu na nga ndenge aza wana aza ya kobela. Sola mobesu alongwe. Basolo nyonso tu wana eza ya kolongwa. Nde na ye kotia mbisi na nga. Lokola mwa nzungu na nga na moni aza mwa likolo parce que pondu na moni eza kitoko. Pondu awa 5 maboke mwana na te, mais oyo penza en tout cas longonia. Mpataki nga pondu mwana sala publicité eza te, mais Château Rouge. Château Rouge na magasin, je crois c'est na magasin ya Zando Kin Malebo. Toujours mafuta na nga na lingaka mingi mafuta en tout cas. Ma mafuta et j'aime bien tellement. Aza tellement bien. Na lingi makasi ma mafuta. Donc na ye kotia mafuta na nga pas trop te mais tia mafuta na nga na pondu na biso botala biso na bino ndenge tokokoma tina suka biso osala pondu te tola mapondu mbala moko na kotia makamoso mbala moko bakoko balakisa biso boye pondu na yo mafuta na ye après. Donc là omoni botala ndenge mesure na nga mafuta na nga la nango bidon oyo na 5 maboke na nga pondu mafuta na nga atikali na mwa awa. Donc là ekotoka malema nga na bino toza toujours kaka ensemble juste na suka na biso. Là na komi kosipa pondu na nga mais quand na sali boye ngai vraiment naza moto bakibi to te. Nga nazali na nga mwana nzambe alingi na nga toujours mungwa pas trop mingi te mais mukie. Mais en tout cas kibi vraiment nga na tiaka mingi te ba kibi. Pondu na nga na otanda ndenge etoka soki ekolemba te nga na oyeba na suka na nga mais nga nasalelaka na nga kaka mungwa na ngai parce que mungwa nde eza pena bepice ya nzambe. Epice moni tala mwa mungwa na nga yango oyo mesiki na nga ya mungwa epi ya minene pas trop mungwa te mwa mokie bo c'est bon mpona pondu na nga maboke mitano. Donc là natiki pondu na nga boye lokola aza likolo boye donc mpona zipa ye makasi te mpo abeba te na kozipa ye comme ça. Na kozipa ye comme ça natiki mwa espace pondu na nga esopa na ple na se bebisinga jamwa quelque chose moke. Là se bandi kokita na moni ke na meki na monoko kina munga aza yoka mingi te na koti ya kibu moke mais pas kibe ebele
Là to comme bon na biso suka na suka ya hôtel so na biso pe na pona so ça to comme na nango. Voilà, donc moni pondu na biso ezoki na suka. Là vraiment na ko tourner sikoyo pona na panza. Pona ngai moko penza na liaka na ngaso na ngaboyi. Ngai mo linga na ngapena boye bien. Mais comme na ndako il faut na balola ye pona mafuta asanga na sikoyo partout. Donc na suite tana ya kotika ye pena na moto atoki na ye mafuta pe na ndenge nango c'est bon. Mafuta belé c'est pas bien. Nda sala kabo donc solo kuta azo panza na ka ye moko. Donc soki mo ete o sali kama boye ezaka na makasi te. Sali ma boye azo panza na solo. Azo panza na ye mo na pondu. Azo panza na ye mo na pondu. La moto mais atika so minute mingi c'est qu'on a essayé bino kino na tali mungu na ngai mungu amata ndambo ikoki na ngova mate là ba ko chama muke jimbo parce que moi muke on a za na mo kible mo oza mpona linga ngova mingi te mais moi muke na rotia moi kible na ngali kolo yesu comme da rolem jusqu'au pondu bien mingi pété kaka muke bon pona ngai wana ikoki na ngo. Là sikoyo naza na mai na nga pe ya loso ese toki mama banzungu boboka yango te so oza na nzungu oyo tolambela na bacourant omona ebebi nango obwaka te garde ye bomba ye bien akosala mosala mosusu ngai yango tolambela yango loso olamba loso na ngai yango wana alobi teke bato bayebi olamba loso te mais na misusu bayeba mpo olamba loso te mwa uni naoka mwa mokie mpona loso ekangama te osokola loso kotina mwa passoire comme ça là na zibi pondu na ngai loso tina mwa passoire osokola loso na mwa passoire mpona elongola kaka bafarine mwa mike kaka likolo ya poussière wana parce que loso awa aza na evima salite te parce que mingi bazwaka loso azwi kaka mbala moko atie na nzungu ntango banda kotia loso na bambalage bato bandeka kosimba yango sali mwa mai mokie longola mwa babiloko ya likolo wana mwa biloko ya likolo kolongola ye kopase mwa bien après voilà sali nasali boye ya kotia ngo directement na nzungu na ngai ya loso domoni esika loso na ngai asukeli da loso na ngai asuki bisika oyo nzungu asuki te mai na ngai asuki awa loso na ngai baza proche na mai kotourne mwa moke mpona evanda esika moko te loso na ngai azosala loso na ngai ya moko donc ilana bino tokomi tout à l'heure. Voilà. Biso ebeli. Pondu na biso ebeli. Moni mafuta eza nango vraiment na ndenge ya malamu. Loso nanga pe ebeli. Bato bakolia loso balia loso, bato pe afufu baza na kala bango te. Là naosala fufu nanga comme d'habitude. Fufu nanga nalambaka na ngai sans fécule. Azali na fécule te. Fufu oyo eza vraiment très bien. Fufu pene ya pembe doki fufu pene ya kitoko. Ya saki wakoma soki badesina soki buyidani soki ibu wana aza tellement bien fufu yango aza kitoko ngai nalambaka na ngai ye tolambaka na biso yango sans fécule azala na fécule te azali kaka bongo donc nga mon mari fufu biso bato baloso bali na nga moto afufu donc nga naosala fufu na nga tolia na bino elongo mes amis tolia na bino elongo nabatamaki bino naye komona na bino sikoyo
Donc tant ça la fufu j'attends la fufu abela. Ce qui fait habilité mon boulot et le boulot mon boulot. Abela. Voilà, il faut la chose ça la faut la biso. Moi mon pied, pour moi les amours, mon pied mari. Mon pied. Toujours comme la faut abela la biso ya d'accord. On a biso ebeli. On ebeli na biso. On a biso ebeli kitoko makasi. Pondu kitoko makasi. En tout cas moi c'est vraiment ngai na loso na lia mwa mokina loso parce que na poso lia mingi te. Na loso na ngai ya moko na sisi bino. Na tie mingi te parce que ngaka na lia loso, musa ko lia loso te. Donc là pondu na ngai, poulet na ngai yango wana, de vraiment c'est vraiment oya pour ba vraiment exacté. Vraiment kitoko, to mekana tana mbilo nzela moko to lia ensemble moto nda mama ponga sura mona boli boma bloka moto bloka moto suka wow tout change à kaka faut la maman boyer c'est bon va changement donc vraiment là je m'avais évité la ngaba dans salon on a vraiment exacté donc le ko la ngaba vraiment yango yo donc voilà pour la version c'est bon pour la version on a tout bien on a makala penza ça l'a adoré très bien c'est ma tourne en pandi po tam so musa ko lia ngote na fufu na biso fufu mama na semoni yango to baba ngo kaka